La famille, et retour des courses de ma camp. Donc, toutes les courses, la chambre de ma camp. Bon, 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 Poso e bosali bo ete pasi makasi, pasi bandeko, pasi. So e bosali bo ete kokendo okota kame konyo so magaze, okoti obimi, okoti obimi, okoti obimi, okoti obimi. Donk bo okamwa, pa mwa na bino, bo liaka soki mili, soki likolo a mili. Donk bandeko nanga. Eza pasi memboko eza lokwa kindoki meme bosali boe omona ka lobi susu na bosana ke loko na bosana kisoki nini atabino moko vwema atabino moko bandeko na atabino moko atabino moko yaomba mama mususu bazaka malama ke tambo onena likelembe uyo ka likelemba nde makamba ke saba shaboy asala basha lo lenge oyo asomba like asala likelemba na ete asala likelemba na ete akende kosomba biloko nyonso boye akende kosomba biloko nyonso boye asali likelemba na ete asomba mapango na afrique biso kudia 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 tozanga ba mapango na ba afrique kudia toya poto kudia toya poto kudia kuchabalala toya poto kudia bandeko oyo dendo donc tito sali boye ezangi so makolo soso ezangi so kiba banini donc bandeko eza passe mais eza passe te eza bien. Eza malamu pona mama oyo eza na batebele atakutu mwa ndambo eloko eza teme biso nzamba opesa opportunite pourquoi pas toboko labana na biso malamu pourquoi pas tole sabana malamu biso toza bakote oyo bandeko msusu baza na bafriki kuna pasi o makoso jaba cha Mungu analinga ngu makasi bandeko ebele baza na afrique bandeko nanga eza pasi biso toza kotoyo mama moko bolinga ko bimisa te olinko bimisa te yo lobi vomo linga te bana bali akaba pati bapati bapati poyo mbongo no ya likelemba yo mbongo no ka ya otinda na afrique kotinda na afrique eza mabete kotinda na afrique eza ngo mabete eza mabete eza malamu me bandeko kamem bana pena bandako toko kusa pe baposa bana ponde eza kutubwenga awa biloko mswa bana na wana sombite misusi ana kacha bashase kuna ba pomes na bango na ba nugget na bango eza za kuna na kati meza pena biloko msusu nanu na sombite bandeko eza teke tosa ba video boepona koya kolakisa nde tolia kana kolia eza nango wese kolia eza eloko te me le probleme eza ke komotive pe mama moko po baza ebele bato basala ba makambo oyo mama moko balinga olesa bana te bakokisa aposa bana te meme ye moko apasombaka ata soso fake elela ona bandako ya bato pasomba ta pondu fwake lela ona banda kwa batu alingi kutu makambwana te fwake lia ka pondu nanda kwa batu fwake kolia fumbwa nanda kwa batu eza malamu te bandeko toza na bamboka oyo kolia eze loko pamba bo ese tosali video apre batu msuso vantar non eza vantar te eza vantar te eza ango vanta te eza ka juste botala tsafu tsafu mama todia tsafu toto kisi makondo toto samakemba toto kisi na oyo nini otaba toto kisi makemba
totokisi na manioko, totokisi susu na tokalingi skoni na biso oyo nini safu. Ah, bande konanga. Donc tito ya osala mumba video bwe nga foma na ndenga mabete zaka pona ko motiver mama moko biso tozamba poto to ana mikila poto awa tozavu mana facilité bande ko to ana facilité tozan facilité a kolia pona afrique ndeza bwe zana batebele ba yiba akeka ko yibila libumu me biso quand même tozana facilité a kolia. Soke sengeli kolia, foko lia ndeko. Etake soye eza malamu, ozo bela te, eza nabatebele, alinko lia teke po, mbongo eza nango. Soye peza nango bieme, lokengo kaa na mbongo, eh? Lokengo na mbongo, somba basaki ya kitoko, somba basaki na ya bien, asomi basaki na ya bien, babilo one ya bien, bien, bien. Ba ketchu ne ya cher, wana basaki ya cher, ya sur. Me libumu na ye, me mibana nanda kupobali ata malamu, kinya. Bilo weza nanu awa, bilo kuhudonke, pwesa la desordre bele bele te, ya ngwana, bilo kweza vwama, telme bele na uti kusaba shopenza, kasi kona koti sikoyo. Donc bandeko nangana ndenga mabete toye ba vraiment kosepela tanto zo vivre nzamba opesa santé opesa kimia opesa soya kulela somba eloko sepela nango lesa nzoto na yo e nazolo babwe bandeko nanga pona yebi nasali video oyo pona oyao laksabino teke biso to koka biso to bongo biso to ana mbongo ana poto mtambongo azala anete so ni mutu peto banga na biso pe batute po awa credit nde credit so lingo kota credit no yo ka makasi na so lingo somba nda kuno makasi no mutu kanwa share makasi no kana credit oza kana musala na yo oza naona mukanda na yo ozwa na yo do oyeza no mutu biloka obangi sa mutu te po ah bande kubo bange na ngana ne na 400 euros, na 300, 400, 500, pour nous somba biloko, non. Mais, ils ont déjà juste kaka, to solo, la capote, to zana ba YouTube, oh, moutonam te ebini ne eko sala, biso to zana mi, pour nous sungana. Pour nous sungana, bandeko nanga, to zana mi, pour nous sungana. Hein, to sungana, vraiment, to zana mi, pour nous sungana, bandeko nanga. To sala, vraiment, biloko, tango zana vie. Linga olia eloko yo sepela kanango. Ko linga kato tango ke matanga. Omono komi kangelanga, kangelanga, kangelanga boy. Po, po sa nango ezali me tel malo kengo maboko makasi na libumu na omoko. O lingi te ko bimisa mbongo. Okomo ke si saka po sa na bamatanga ya batu. Donc eza kitoko te bandeko. Si tu mwa kamwana na poto eza mingi eh. Makambwana na poto weze bele. Mingi toke sisa kabaposa na matanga. Mingi toke ndaka na matanga na bafeti. Eloko ano liango kala yomo omona kame. Toke somba bloko wa sher. Tozoke somba basaki ya sher. Omona buende kuna lati nanga na lati saki nanga sher. Bwe mama, yaka na libumu nanga nzala. Yaka na libu munanga pose lo mutema nange tonda na pose lo komoko mena linga kosomba tepo nini ka na omu wakwa na obwa kambongo na obwa kambongo nanga ten mana omuta mwona nga nalati saki nanga na kelak sababi loko puwa nini yangu mana omuta ke mwona nga nalati saki nanga ya bine libu mwesenga ramele site no libu mwesenga merci ba mama toza katanto liya kapendo liyo tondo sepe, olie ilo kwa no sepele na ngomu no kwe sepele, olie mwa tabana yo ya sosi ya pembe, olie vwa matafu, olie tango sawe. Omono okomi nzambe merci, senye merci, nzambe merci, ope singa pema, silo baka waza le ingran, soko za ingran to oloba nzambe merci, ope singa pema na bomoy, ope singa makasi ya kolia. Kole zaka bie bandeko, kole zaka kitoko, mwana penza songa na zaka soye na liye loko penda na zaye na ngoposa na liye. Mwana rezone na Afrika, nga bie nzambe, merci.
Merci papa na lié vraiment qui to konga binzambo pesinga santé pesinga paix manzamba sepela pe na biloko a boye tozala akate ozawana yoka kakolata kolata kolata tolata kakatola tolata ba mama mais avec modération kolata za mabete ndengo zo latisa nzoto latisa pe libumu latisa libumu bana bane bele apoto bakoma koma miyibi miyibi mwana sawa kena nda kwa batu akomi kakatala kuna mwana akomi kakuna misu pai pai misu pai pai misu pai pai asimba o mabe asimba o mabe alia o mabe poni nanda kuna bamba mona angote nanda kuna bango ba mona kayangote bana ebele bakoma miyibi na bapoto awa na mikinja poto bana ebele bakoma miyibi na mikinja poto bandeko awa na mikila poto bana ebele bakoma miyibi bola ndangate mami miselunga seksane batwa bote ninga regete pona mikinja poto to landaka papa sundiata poto seka muki bana ebele bandeko nanga bakoma na basusi posa me amona apondute na ndako mama lamba apondute baliaka bapate mwana mkoloke pande komoko bwalambi pondu mwana komiko fiba na sani soni bandeko soni makasi soni mingi peto kimisa bana o bana nga baliaka biloko te bana utu biloko bafrike yanga bana mama dodo kolo nga bana nga baliaka na bambinzo complexe moko seka mbinzo eza vitamine nga bana nga baliaka na mbinzo katatu memo de angola kinoisha mamu de katatu moshi filush kome bana nga baliaka katatu kitoko baliaka makayabu na kati na kalinga ili bolo kwa bamikolo baliaka makayabu baliaka mbinzo baliaka manioko bakolia pe safu oyo kutu moko atuni mama uyu safu nga bie safu yango safu baliaka kwanga nga tunalia kwanga te papa mopalia kwanga te mekwango oyo na sombi onka pona bana to sepelisa ka bana na olo bango na opandela bote ninga rigete po biso ba frike to comprena makam na ba sansi ebele akaka koma kwa ko lakisa ninyango akoma kwa ko lakisa biso ba mtu ba mbongo te mama na ana mbongo te na ne loko te kaka nde mubali ao sala mwa ba ede ya mikepe kaka ndenge zala kaka biso pe ba tatani oso ba sala na bango poto pe soki mutalobi kazwa ka edite etalio se komiko ka metomiko ka na biso pete poso etomiko ka kibandeko mbele toza na afriki omani ero ba ba na afriki ba onde ba koka ba otangi sabana bango moko bazo boko la bana na ba force na bango bazo sala awa bandeko nanga to boite ape tozo pesa pe be fort rezo ke po mutu no so fo sala na fri pe ba sala ke ba mama tan ba ke te karatongo tongota ba mama so ba kufi na matadi kibala eza ba bandeko kende ko luka bazale ko kende ko luka donc awa ba luto luka ka 4 mutabimi kuna pe 4 ba mama wana tala ba kufaki banda so ki 5 so 6 se ke bango pe ba luka ka Pobolo bateke, ya zolo ba poto, boe na boye, ya moni poto, pte na ebi ke poto batu wa sala na friki, pe batu wa sala, kasiko ya friki, eza ele kipo, bandeko, ase musale katani, olia mwa sediki, kuna na alia sediki, kuna te bandeko. Awa bazo e debiso mpona bana, isika bo kokeli te ma, bapesi muke, kuna papati, o baba siangolo zako, sala makasi na yu, tondi mabata friki te, bande kotondi mabao makasi situnga na ndima kamuto aza na friki aza lenda papa friki bolenda ba mama friki botangisa bana bolenda bwana bana na ba universite biso pe ato lenda na so me ba sekele za mwandambu me awa pe eza pe jete me tondi mape bande kwa friki bandeko donc ye soki wa lobi ke ye kutu edias wakate bwe na bwe mama apa to azala rate biso nyonso to abana ya mundele biso nyonso to abana mundele mindele so ba pesi oto yoka yoka okompe kanda miso ba beta pe ba vitre ba beta ba makofi na vitre po zi mbongo te mbongo ele kite ya edje na friki yo zwango wapi bandeko nanga totika ba je kana ele bino video o bandeko
Boteninga rigete ma mimi selunga ni mutaba very very na lobaka vérité ponga pa nanga complexe zakati tozwaka aid oui tozwaka to mubale asalaka oui asalaka to vivre peka na mboka oyo na lolenge ka to yebeli yango me yango te ko impedir biso yango te ko peksa biso to lia malamu foto lia malamu to lesa banzoto malamu biso te tozana bon moi to lia malamu to sepela to lesa banzoto malamu ba fruit banda ko bele ko ta fruité so ibana balinga ba fruit wana te luka fruit o bana baliaka osombela bana ba fruit po eza santé eza santé eza foto lia ka ba vitamine C ba nini ba fruit za kana ba vitamine bande kuna ndenga mabete bote ninga rigete na yaki ka kolaksa bino juste ndenga na sali vraiment gross and ka ofe biso to benga kana sali ba chapinza donc bande kuna nga ndenga na sali ba chananga me donc mbonga poto ekenda kana biloko kolia mbonga poto mingi biloko kolia bande ko kudia nde kudia lobi lisuso mono kote na bosa na kiso kinini na bosa na kiso kinini oke kota na bosa na ke oke kota na bosa na ke oke kota me so sombi somi memi to sombi bwe bandeko esilite toko kota lisusu toko kota toko kota lisusu ko memi to salibo esilite bandeko wo kaka susu mami mi silungo bengi ngabwe nana magaze mama nana magaze na kesomba so na bosa na kinini bwe don poko lo baki poto awa pe eza facilite eza facilite bande kona nga bosa bone o biso mafinga eza la rate biso to yaka kotel sa ba realita vi conseil gratuit pa mama moko aole sa bana malamu te bana baza babiloko nzamba apesi biso to linga bango to lesa bango malamu po bango pe lobita ba okena banda kuna bango ba memango na banda kuna bango ke biso pa na biso to anda mo na ba chapenda papa na mama bande ko sala na nda kuna ngana limbi loko mayo to te na lingi biloko abwete fo bana ba ye ko le loko a parti ya banda me bana se ba ye ko ba pati ba frit ba mo pe ba memaka bongo bambongo ba oke bebi saka na bilamba poto eza kana ngo lati mbala moko bwaki malam na lesa libumu na nga bande ko nga pena nga olate me kolia pe pardon ba nga fo balia ka bien so yi pena ya kolate eza na ngote malam to stopé to lier vraiment to lier to lati elamba ka lolata no meme na fete me kolia so za na nzala ne lamba ngute bon sotin oyo ko zebi okomika soki ndeni kate to lia ka bien bande ko to lesa banzoto bien eza malamu mingi to lesa banzoto bien eza très bien malamu makasi vraiment merci la famille mutu moko ye compréhension moni ko teninga rege teni na yo kapo biso watu mwindu esala mabongo to zakana biso ka comme ça o po moni ke te moi eloko mama lobi esunginga to sunga makaka to za pona ko sungana vraiment ya onka nengena betela bino mwa lisolo ya super marché ndenge to saka ba cha na biso eza facilité bande kokomata nango koya nango na ndako ke ko sombo tena voiture ye eza facilité kozwa na magazin awa sumu sale ezali awa banda ko classer donc eza facilité onto to bon sa pe bana to la sabana misala ya koyeba pe musala po bana pe ba eda kande eza bwe bana bangomo bakoya babandi ko classer babisike ezali ba o classer eza malamu ponga na uti ko somba na lembi ka meme do bango pe fo basala devoir na bango bo sabone bo komante bo like video ya ndeko na bino mimi selunge esala ka tokos merci beaucoup la famille bisou a bye bye.